mbote mbote na bino mbote ya bana Congo na Congo ya sibu motombo Congo Check TV ya sibu motombo bana nyonso ya Congo mbote na bino bendo luta na emission ya sibu motombo Congo Check ezali ya beno mosi ezali ya beno mosi bana Congo ma. Salut na ba fidèle nyonso ya Congo Check TV avec Darling Love la canona bambote partout place bozwami la canona bino mwana muluba otama muluba okasima na profiter na pesa mbote na le big boss balobi ye moko le boss si vous mutombo leader à Pembe bambote na et puis bon séjour à Kinshasa bambote na ba fan tout il y a Darling Love au balinga Darling Love émission vous avez droit de savoir bozaka na droit ya koyeba tant vous avez droit de savoir et yaka c'est que tozana marambu oyo bino il faut boyeba précisément tozana Congo central Naboma Darling ayobeta na tour Naboma toye lelo nasale bino vraiment surprise moko ya bien bébé makasi na bébé bino sauce mo kitoko makasi j'espère tant ba émission ya Congo Check TV e bandaka bomonaka poko na biso ba beteka biso générique wana et kanga vraiment poto ba lela e mabe lelo tozana e na plateau ya vous avez droit de savoir to resolane vraiment ebele poto yoka ki balobi ke non le boss Sibu Mutombo a exploité mutabatu a salisi générique a pesi mbongo te na bala poto mususu ba banda ko ya awa vérité tozo e bango kaka awa to le kala trans. Merci beaucoup Jerry Kobetok na si ma caméra toza na papa na biso awa non c'est là c'est présenté vraiment yemoko j'espère elongo eza esikate bon na que de jamais combo na ye mingi bayebi vraiment te bonjour papa. Bonjour maman. Aujourd'hui qu'on se présenter comme bonani comment on a Malanda Justin. Merci beaucoup Malanda Justin bino so vraiment bon kabo e ba identité na ye ya muto embre biso Congo Check TV générique na biso mo ya bien générique ko ekanga tozana e awa papa Justin est-ce que vous ko bisa biso ndenge bokutana na le boss Sibu Mutombo et puis conception ya nzembu ya générique wana ezala ya yo ou bien ya boss générique wana ezala ki ya papa Sibu Mutombo conception na ye ezali composition na ye alunga ye na beti yango na guitare tandis que pe na za aye apesi yo osalango oui est-ce que kozongisa biso nani oui na kozongisa Congo Check TV ya Sibu Mutombo Congo Check TV ya Sibu Mutombo bila nyonso bana Congo oya na émission ya Sibu Mutombo Congo Check TV ya Sibu Mutombo Congo Check TV ya Sibu Mutombo. Merci beaucoup bien c'est vraiment plaisir et pas ya Brigitte Savane maman na chancel maman confort papa Justin. Oui maman. Mingi bana poto bayaka boma o pe balandaka Congo Check TV soki bakutani na yo baoye biso non tomonaki yo na chaîne wana boye tokaki ke ekomengu même yo zo déclarer que bapesa ombongo te ni te mais quand même un peu ko expliquer biso ezaki ndenge ni donc nga nazali naza muto na betaka na musique ya sèche na auberge na boma batu bayebi kutanaki na papa Mutombo en tout cas atalaki talent onga naza nango alobi non yaka osalela ngai nga naza na composition yo yemba yango comme ça elekaka na émission na ngai donc muto ya valoriser ngai les boss vient na ngai papa Mutombo yenda sali ke bana poto bana kolanda nga na ba émission ya poto kuna to bayo sala ki on a bon que papa osala le promotion ezali bon papa asali composition po asalelanga promotion monene po bayeba ngai na Congo parce que banda koyemba nano nakutana muto te ako valoriser nga ndenge vie Mutombo a valoriser nga
bana poto bakomi kolanda nga nakomi na valeur mosusu. Mettons bana poto bayaka tomoni yo boye na chaîne wana esarondeni esalaka quand même bien parce que importe ngai un plus na vie na ngai importe nga un plus en tout cas esalaka bien vraiment. Papa Mutombo aza papa oya motema boboto ya malamu makasi parce que bandanga na botama na talent oya musique banda musique na kutani likamba boyete. C'est la toute première fois pour comment les boss vient Mutombo a valoriser nga bana poto bana kolandanga par-ci par-là. En tout cas il est seul. Papa Justin tant le balquet de po banda musique to ya na place wana au banda musique quand awa ozo travailler pour na mutu bien on interpréter ka banzembo bato justement na interpréter ka banzembo na beta la musique ya acoustique bato ba ko na orchestre mutute na orchestre mutute na beta ka musique nyonse banzembo oyo ezala nzembo ya ba musicien kaka oya Congo ba ya Congo oyo babetaka wana yaonga na betaka. Donc anaza naza chanteur ya interprétation na beti bato bakozana mawa bayoki nzembo basungi ngai na vivraka nde na musala oyo ya interprétation ya kobeta na beti bato bazoko yoka ayoka na musique kala te akoyoka musique kala wana beta. En tout cas bangonde basunganga na mikemke wana ndenga na vivre ka ndengo musique akala to mekano ni to zonga pe na kala to zonga air na datima c'est la biso na eloko ya manibu system encore ezongi sa vraiment bana ya Congo check ti kolingana linga kionzele mama batemwe bazala kite na mituni solo toka bwani mikolo mibalenga na kamwa na sala nyonso mpo na zuwa yo sabolwa ye kokabola biso ameki mpe aleyisa yo moma nzele olandi mabe evasala nakanisi bwayoki madilo. Ok, merci beaucoup. Nzembo ya nani mingi baredi pe banzembo bon ça non réduit na koyemba nanga pe redi banzembo ze bele ona ya na maîtrise ngana vandi na mokili ngana zimwa site naki mobange na ngai na kosuka wapi Nzambe ya pungu atindeli nga bolingo ikelamu ya Nzambe sakina deva mikolo na mikolo bana kosambelaka Nzambe abakiselanga mikolo amuyanga na yo tobota ya biso bana tosala ya biso libotaka neriere aiye sakina na kosenga na bolingo na biso ezala lokola papa na mama Zaki na kosenga na bolingo na biso ezala lokola papa wemba na mazone lofunu Zaki atina te oko ya kokufo liwoyo ya somo bato bakokima na kolela Zaki na nalela ndenge nini. Merci beaucoup. J'espère que ça lui vraiment plaisir et belé naïemo prêta color moi ça mon deleu depuis France ma grande sœur chérie bambo tenayo papa Justin oui maman barève nayo na tala nyonso ozana barève nayo oriva kaka ndenge olobi ke mutu aye oyembeli ye esili ou bien okana vraiment osala peut-être album lo moi munene po mutu nyonso ozalaka na biti azosalela lika. Oui, ndenge olobi wana nazaka na souci ke na kota studio mutu akoki ko soutenir ngai pe na sala ba disque na composaka en tout cas ba œuvre zali na composaka pe mais papa Mutombo on a moni penza ke le boss azaka le boss parce que soki lelo ba olanda na poto ndenge na utoloba et a grâce na ye le boss papa Mutombo na Congo check
baolanda ngai na souci makasi déjà oyo eza ba promotion minene naza sire ke na ba émission oyo elekaka boye producteur akomona na kaka même papa Mutombo ndenga za wana so ipe alobi ke non tolongole nano merci on a raison en tout cas ba producteur bakozanga te parce que na oleka chaque temps na émission ya check TV ya papa avant émission banda na oleka mais naza sike nzamba kosunga ba congolais baza na poto bakoyoka kaka mawa mpona kosunga ngai nzambe akosala kaka grâce même temps na bato baza kuna balandaka kongo check bako ede ngai kaka ba ede yo par rapport ni nezozanga poto futa za clair hein ni nezozanga kokota studio mais ba bilo mo mike bon eza studio parce que so côté studio disque koko bima bato bako apprécier ba yoka yango okozwa moya ko vivre po ngai mosala nanga ezaka koyemba so na yembi te na ko vivre te comme ça oza pe na ba musicien na moko boza ke lelo so le bossa l'album on les a que ba rotela au cœur mbika ezala oui ba musicien bazali ba bon guitariste bazali kokoko bazali penza donc soki préparation ekoki ekosalema nango ba bazalaka déjà loko ezanga ba moyen ka bazalaka déjà bandulisa na Congo baza ebere bazalaka non tolo ba baza ebele te tozolo ba oyo ya yo oyo ngai na minute opela mutu ko mona producteur mona ni vraiment bi non système na za boy fona produire yo na sentir talent na bazali ba guitariste na ba chanteur bazali mais oyo nabitaka nano griot ngamoko acoustique mais ba musicien bazali. Merci beaucoup Papa Justin to kende ka malé to me ko un peu non koloba à part interprétation il y a banzembo il y a ba musicien mususu création na yo moko personnel ba banzembo na yo moko ko vraiment ko maya yo moko est-ce que vous savez la solo oui na yemba merci. Ce n'est pas bon, quel malheur, quelle souffrance, ce n'est pas bon, quelle richesse. Est-ce que tu es sorcier? Est-ce que tu es sorcier? Dans le monde des ténèbres, tu es riche, après demain, tu deviens pauvre, quel malheur. Quelle richesse, quelle souffrance. Laissez tomber, tu es sorcier. Laissez tomber, tu es sorcier. Merci beaucoup de sentir vraiment talent Zali. Ça m'a fait mon moyen mike pour de la biso à côté studio. Le pas comme on peut la ba Ranson, ba Fali tout pas. Papa Justin, est-ce que vous avez biso pour ba te belé ba confondre. Tant na générique na biso liboso wana ni zaki Congo Check TV ya Sibu Mutombo za yo ou bien boss. Pour ba te belé ba confondre à moi place wa. Papa Sibu Mutombo eza yende le boss ya chaîne ya ngaite Congo Check eza ya Papa Sibu Mutombo. Les vieux lourds, les boss viennent à Yende Kola Congo Check wa. Ngai naza simple chanteur. Apesi ngai idée wana nzembo na ye na sala yango na yembaki yango. Na koyeba nzembo wana batebele ba lolo baki tonalité na yo nzire oza muluba tebite oza muluba bien en tout cas na moyombe bato ba confondre te na moyombe. Alors papa Mutombo azali aza penza muluba ngana moyombe to bato bandolo ba na cheka ndeko na muluba monteninga ya apesi makambo. Non, na vraiment bafan barana tembelele nabike so osala biselo mona ki yombe bayombe no so ba sepe. Abona kwenda bunabala kyuka ubikidie
mokolo bondwa est-ce que wela quize est-ce que wela quize ma est-ce que wela quize ma est-ce que wela bika kiuka wela endila tunanenga mama wela didila kubwala mama est-ce que kiuvu est-ce que wela quize wela didila kuyala mama wela didila kuyala mama est-ce que kiuvu wela yembi angona monoko ya mboka na ngai na muyombe na mulubate depuis aux ala peut-être jeune poser le robot dans mon naturel depuis aux ala jeune on pensera un jour au intégrer groupe ya mutu lui va mettre la rapport ya condition physique là yo on va le bon on peut battre na moi complexe qui est tant azana défaut azana talent na mo moyen l'accent on a mis sur bateau oui. Bon, ngai awa nazali naza handicap na handicap ya moral ya cerveau te eza physiquement ya makolo natalaka ki handicap te natalaka na grandeur ya nzambe parce que grâce à spesinga na musala oyo donc oyo apesinga ya koyemba donc natalaka non d'abord grandeur na ye donc nazalaka na complexe te naza nayembaka nakoyemba na bato mpe mibimba nayembi bato mibimba bini mpe parce que tomoni nakanisi mama journaliste oyebi bien pongolove azalaki infirme azalaki na complexe te vadio mambenga azalaki mpe infirme azalaki kutu handicap natikali kosala mpe batala na ye asali mpe miziki na Congo nazalaka mpe na complexe te kolobela complexe ntango baconcert ebetamaka awa est ce que ozwa mpe déjà courage boye lider mo baobeta osengi mpe nobi na mata na onayemba na ye oui bon moni moi passe moke parce que tellement population ezalaka trop nazwaka opportunité ya facilité nazwaka opportunité wana te ya komata na susi wana ezalaka parce que talanga moko nayebi ke tala ezali nayemba une fois na papi texte na zola tiako awa na boma baoyo batalaki bamonaki ngai en tout cas banda wana en tout cas na des fois susu confirma ngai na talent pour nayembaka mpe na banjemba des fois na confirma ngai na talent en tout cas nazalaka na complexe te merci beaucoup tozo cité na biso déjà eloko nini okoki koyebisa na bato nyonso parce que yo poza déjà na bafani oleki déjà baane ebele générique wana bato bamonaka te babato mosusu bakoma kolobake soki générique wana eza te kotindelanga video te mais oza na bafani na oyo oza na bato balingaka yo message nini okoki koloba na bafani en tout cas napesi message na bana poto bandeko na ngai wi bana poto bandeko na nga mbote na bino esika bozali bandeko na nga bolanda nga mingi na Congo Check TV ya papa Sibu Mutombo donc nalekaka alors kuna bozali nasalaka mosala oyo nasalaka te wakozala na souci na motema ya boboto ya mawa bosunga ngai awa naza numero na ngai ezali awa na mama journaliste akopesela bino yango papa Mutombo ayaka na ye soki mwa eloko bosunga nga ya komemela nga awa na diva boma awa naza na état physique tala matambo na babeki moni alors er moko bona koma lourd koto donc oyo comme ça langa comme ça langa passe alors moyen za soutien kotambola ka soutien babeki s'il y a moyen mutu nyonso nzambe o nzambe akotuta motema na ye basunga nga na moto wana po efacilité nga kotambola neti na paraza na kotambola chaise roulante wana chaise roulante ekosimba te c'est mieux que moto na kosala mo ba déplacement okende na mo mosika ekofacilité nga na tambola en tout cas nasengi aide makasi na bandeko na ngai
bao balanda nga na Congo Tchad. Merci beaucoup. Moutouna Salinga a aidé de Konabiso Justin parce que vraiment un problème dans ma colo. Moutouna Salinga a aidé. Numéro n'a plus 243 81 73 26 316. Plus 243 81 73 26 316. Kombonaye ezali Malanda Panzu Justin. Malanda Panzu Justin. Kombonaye yango wana na mutu nyonso alingi ya aider ekosala vraiment bien na bato bazala vraiment na mitema ya ko aider bato ceux qui vont aider ekosala bien. Merci beaucoup tout comme ça déjà na suka. Il y a émission vous avez droit de savoir. J'espère vous avez que belé à Kolanda la canon na bi que sali bino vraiment goût makasi la canon na bino yeyo. Mbot encore, merci encore Naye Moko le big boss, le boss si vous montombo. Merci papa, merci beaucoup. Nigérie Kobetox, c'est ma caméra, comme fois chérie. Nous sommes malé malé me kito ko makasi. Bambo te belé, naja mari mu benga solution. Mon vieux solution est ça là bien et puis Jean Souzunga te la ke mafumbe, bambo te na vraiment belé et bah vrai nanga vraiment besoin belé makasi na lingi bino mingi tomona ni check Mote na beno mbote ya bana Congo na Congo ya sibu motombo Congo check TV ya sibu motombo bana nyoso ya Congo mote na beno luta na émission ya sibu motombo Congo check ezali ya beno mosi ezali ya beno mosi bana Congo